Pasteur grand pays. Oh. Pasteur MP4. Kimia Nzambe ezala kati na yo. Tilis. Tilis. Tane na osala na kosekle. Diable. Oyo toyo mabe. Ezala musika. Na nsima TV nyonso. Na nsima bakiti. Nyonso tu ya sete elongwa. Elongwa. Oh oh. Oh, te ngomba tokitika lelo pardon. Ngomba? Eh, kosama. Ba père spirituel na bino na banani? Ah. Mama, zala totanga nini? Na nini? Tilis. Tilis. Gape yoka soni te. Omoni biliaki bino bikoki lolo bosambwe. Ah, Tilis bomako. Ya mutu na nga. Nga nza mosala Nzambe na kuma mosala Nzambe. Nzambe so tokomi ya lelo nyonso tesa mpe biso na nini biso na nini tika nde kindumba olingi te cercle tilis na oboka ona kobwaka obwaka nani na mapuya babwaka na mamwa nzambe ekomi ya mabanga fukama sasambelele fukama fukama okolo yesu oh yesu tala libala opesa opesi mwana na yo libala kitoko libala ne papa nazali papa biso tomataki ngomba tokiti fo toclotire na ndako jamais nakorate lipamboli wana papa nga nakosambela na bino te milimo eza ya mabe awa tosambela biso milimo nde ngabe nakuti bona priere yango nakoti mpe kotaka papa bapriere mpo biso touti ngomba bapriere oyo toyosala eza ya makasi chéri frère frère Ramsès Nzambe azotalisa ngai ebele Nzambe alobi promotion ezoya mpe ozobala Nzambe alobi bala mais somba biloko ata mibale mibale ok mission de service non Amen, papa. na este 6 mois ata balongoli wana na este batindi yo na Muragabo batindi yo na Masisi na Bunia batindi yo na nini na Rwanda Ka bisika ba guerre ezalaka. okende bitumba ekobunda masasi Yo bakomona yo te. Amen. Okushe okushe na nkombo na Yesu Nzambe mobali kitoko opesa mwa mwasi oh mama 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 prière esili tozokei nini mbongo action de grâce te papa bana bango na besoin ya action de grâce te papa comme boma no nzoto te mama tilis mosala nzambe asala mama seki te papa bana bango na posa nango te boma no nzoto te atika buzoba tika buzoba tika buzoba ogape boni boke yo soko soki ozwi action de grâce na ndako boloba ngai nalongwani bapriere tu nasali na ngomba kolinga te bapriere tu nasali na ngomba bobima boni yango mwa mabe eleka boye anini anini lokwa nini nakaso lingo landa bongoatana Mais enveloppe natiaki moko enveloppe mbongo moko wana. Napesi bango bakei. Mais ntango nazoki kotoyebisa nga te mpona nini kozwaki na enveloppe. Papa nabosani etaka nde nakweyaki nini. Ba prière eh. Bibi enveloppe ezalaki 100 dollars pamba il fallait na bakisa. Problème ya te totindela ata bango. Eza na problème te. Ah. Tuka nasepelaka surtout na frère wa nzoto mike wana nalingaki mingi asambela makasi. Papa asepela makasi. Asepela ne mingi mingi te papa. Mama Chilisi. Boni? Eh, bien papa, ça Kala. va. Moyen te. Tokabonaka kaka oyaki nga nabimaki tout ça. Femme noire. Nasi lobi oya surtout na ba prière hein. Te, tozala nde na ba programme. Tande mongongo ekitaka. Surtout oyo nzoto mike wana papa Ramsès abe asepela ne mingi. Nalobi te ke koma ba veille o okenda papa kotika ke takendaka ba veille de prière, ba nuit de prière. Kotikaka te papa hein. Mais ça losambo, losambo ke to préparer mariage. Apesaki deya nini? Apesaki deya nini hein? Eh, programme ya mariage ndenge ekende? Eh, tosolola na ye la fois passée, tosololaki. Kutu nalinga oti aza témoin ti. Tulisa aza témoin na biso. Nga na nabali te ozomona te témoin ekipaka te nokozela yango te mais bon bozala mpe bacouple yo yo quand même yo quand même yo quand même oyebi ndenge likambo ya libala nde ebandaki omoni yango te tosolaki kasi fo opesa ye 5 invitation mpe mpe invité bato na ye te eh, naopesa ye te papa kose déranger te ana nanga na bainvité te ezo na bacamarade mosusu bato ka ye te papa ça va comme ça nga nalongolaka kasi veste bongo na to problème te papa mwana soni te neti miskalakala lokwa moyibi waka ndoki mwa mabe tanda oningisa nzoto lokwa mwa nyoka mwasi ya soni fe bakanga bino ata makoji nde baswahili baloba moko na se moko na likolo bosambwa na moi oyo bato batonda nafandi na palais na bino nabetelo mwa tour bandenge moko nasola na yo tala na cadette omoni orchestre wana nde ezala ngai ka 15 ngai nasimba orchestre wana na maboko ozoka meme bato tout baya concert orchestre. Garçon, bino ba danseuse, ba musicien, ngai nde ngai nde so ningi natia yo wana ngai ngai mpe so naboyi yo ngai mpo leader viva na moto na ngai si ozoyoka oleki boye oh, grand pays ozongi bo grand pays ntina ba tv partout c'est moi ngai nde napesa ye nkombo wana naluka ngo na banzungu na ngai ti omona grand pays ya pays bien ozoyoka ngai omoni bimisa yo na kofula yo Zola na cadette. Eh, kolanda président te. Président aza yuma. Zoka pe ba contrat moko ezoya na se ya ye, donc ezoya nde ya parti na nga. Tellement que nga naza chef d'orchestre. Pele moi artiste ka 15. Tant na donc tant que nga na chef d'orchestre. Yo ndoza nga na comme chef te na ba fille. Na comme chef te na ba fille pe na na kotombola yo mais à condition condition faut zala. Donc ti oye makambo nyonso olobi lobi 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 wana eza kaka mpona koma mwasi na yo? Mais oui! Il faut koma mwasi na nga. Mama yoka la cadette. Kobeta maboko te, nga nde na opesa yo vie. Nakamwe kaka. Oui, il faut kamwa ekokamwa sikoyo esengo. Nga nde na opesa yo vie. Nga nde na ofaçonne yo. En travers na ngo otambola na ba jeep ya cher. Ozoyoka na kotutu na bato ya minene. Oyebi ke bino na bino ba groupe na bino kaka bino moko nde bobomaka oye boye président alingi oya boye chef chef alingi finalement c'est que ba filles nyonso nde baza na groupe wana ba danseuse wana baza na mibali na bango kaka na kati ya groupe. Non moto tala moto omoni yo oye na étoile moko boye ya bien ozoyoka na kati wana ba fille moko te o oh, président soit abima na ye bakuti ozoyoka donc yo tangi ngai na moto ya boite na modi elongo eza kati na yo ozoyoka mama Kobanga te, zala na nga. Zoka, zala na nga ozwa vie mosusu. Leader ana eloko te. Leader nde aza wana, ava lia. Il faut nga nde nasala po alia. Leader nde aza na po omoni nde alataka wana mwa ba culotte na wana mwa ba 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 weston ne wana nga nde 15 nde nasala po koma. Oyo apa okozala chef wana na groupe wana mosala mosusu osala. Nga naza ba ba création na nga. Tanga viva na lisango. Ozoyoka eh, nga so nabetelo akapela moko boye donc patron donc donc mama tala kobanga te opesa envie ya bien opesa envie ya sika ozoka na cadette oza mwasi moko boye fo ozala nanga kolanda président te président aza na omoni bafiti omoni wana bafiti omoni wana Président naza wana mama kobanga te. Ngai Oui non, eza pa na bino yoka. Papa tosolola kombo matière likolo. Eza pa na bino. Oza mwasi na mama na miso ata mama binaire. otalaka présence abiti oyo nde abongi na mwana na mwasi yeki na kondima mpo nazalaka près deya na nyonso kolanda présent te basi to bafi nyonso omona dakuka nasilisa bango apesa bango eloko te Non, c'est pour cela yango vraiment toye vraiment pona na boyi ekoma ke o nayaki na néglige nini na yo nayokaki yango nayokaki yango nde ozobala mais yango toye effectivement tosolola soki eza ndenge nini. Jesus bongisa ko toye kotala ye oyo toye mpona mama mariage mama mariage ane toye kotala ye nyonso sia mwasi obala boye femme noire ti ofanda na ba biso tokosola famille yo te okomota bato na fenêtre kambe nazokomba oyebi ke nalingaka toto te na ndako madame eh. bonjour na bonjour papa boni ouais ça va merci papa kopesa yo ba bonjour ba tendre beauté mariage nini yango obeta to Ramsès eza nini yo mariage nini mais yo oyebi kila zoba nayebi te so ozolota obala na ndoto oto nini oza aveugle eza nini mais ozalaka na femme de nuit ozalaka na femme de nuit na ndako na oposo ozalaka na femme de nuit te jamais obala mwasi yo obalaka yango nde nga nayelaki nayelaki nde yango lokola souleve yango nakoti mpe yango mwasi nango obala aboni boye ko jésus Pona nini Nayebi te bino mibale. Owela mobali quelque part ou quoi? Parce que ozala mbanda lokola makangu na oyo te. Bino mibale il faut bozala bomoko po bomoko na Ramsès nde yango wana yo obalanga officiellement. Yango wana bo obalanga officiellement. Ye babala ete aye komikotisa ye aza ndumba Brazzaville. Abandi na lufu ti akosukisa na Brazzaville. Eloko ezozanga kaka koma na bashaya na bashaya. Boni boye. Lobaka na lisala mpo na ndima. Mama biso mpe tokoma na etape na yo. Na etape nini yo na ndako ya Ramsès olota ti. Loba nga Ines nakufa mais donc naza nano en vie esimba te. Ines likambo ngo oninga yo. Yango bino mibale bowelaka nini yango? Mpo nalingaka ye te. Yango ozala nde mwasi na butu. Yango olinga te ya bana. Oh, malamu kuna za femme de nuit na ye ke na tika bana yo. Longwa na mwana femme. Longwa na mwana tioso tosolo. Mwasi impoli boye nga nakondima obala ye te. Po ozalaki ovandi na sia. Et oza po fana ba chef na kati ya ndako boye abanda oka masolo bosola na vie mutu a changeaka maleme maleme. Nani a change? Eza mutu na mutu comportement na ye façon ndenge façon d'être na ye mais malembe malembe to akotikala ko changer jamais jamais comment yo état d'âme na ye mutu achangeaka te eza kaka nzambe biso bato tochangeaka tala omoni mwa mwasi oyo bokopesaka nga raison un jour toza na bino koswete yango te koswete yango te papa ramses en tout cas na nyonso oyo eleki en tout cas olimbisa nga nga nakozwa vraiment temps ya kosola na madame na nga nameka me koconvaincre ye no bien tovanda ayebisa nga no eloko nini epusaka ye eloko nini badispute boya nyonso soki boza na badispute boye bokabwani boyokani eza te d'autre part mpe eyofauche biso esalaekosimba koloba jamais te il faut pas koloba jamais na vie avec le temps na ndima kobala na bayepa na ye te po bana kutu bakotikalaka mpe kozala te oyo nayeba kobalana te Inès, oh. Pourquoi tu parles ça Naza vraiment clair. Ramsès na mwana mwasi bokobalana te. Oh. Hein? Yo comment soit décision lokola maman na ngai Inès. Mama Feli aza musika nga nde na remplacer Feli na Kinshasa. Mama Feli comportement eza te lokola yo ozo afficher boye. Mama Feli oyebi ma oyebi ndenge mama ateyaka biso. Nga nalingi yo ozala lokola mama Feli ndenge ozoloba wana. Mama Feli a se comportaka bien. Nga nalingi yo comportement na yo ezala lokola mama Feli. Nalingi te ozwa ba comportement mosusu lokola ya libanda. Jesus, omona Feli wana na libanda. Aya aya amonaka genre mwasi oyo Ramsès azui. Oyo nga naosala eza eloo te. Obima nano mpe na sujet oyo nano mpe toyambi toye mbala moko boye na makambo likolo mbala moko papa papa Ramsès mosala ndenge nini sikoyo voyage mikolo oyo eza te. Non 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 naza na mission de service moko nazo préparer peut-être dans une semaine faut nakende nakende kosala deux mois côté ya ya lomami hein na grand na grand Katanga. Grand Katanga. Kuna pour deux mois. Et moi mission de service deux mois biyenga mwasi na nsima. Inès. Inès. Oui, bon alobi mabe. Na opesa respect mpo na grand frère naza. Soki mabe bolimbisa. En tout cas nasepeli papa, papa Ramsès. Sala mpe kaka mbangu o réaliser rêve na yo, o réaliser rêve na yo obala mambo esila donc Mais eloko yango kaka nde ba mission de service oyo nde moto dérange mais si nasalaki dia mariage na nga kala et puis bayebi yango na mosala nauti ya pas un mois awa nauti kosala un mois mobimba na Équateur naza un mois na Équateur na ye nasali même pas deux semaines. Ramsès, oyebi pourquoi bazotinda ko toujours ba mission de service wana? Parce que Nzambe ayebi le pourquoi azo freiner. Nzambe alingi mariage oyo te. Mama, mama azalaki awa camarade na ye Tilisi moto auti kozwa ye moto ayi kozwa ye abaki notika ye pa cousine na ye moko na kote ya Kitambo kuna soki na Mont Fleury. Alors soki balongwe wana nde pare bazokoma na ville, bazokoma na ville bakende kotala soki ba eloko na bango babengaka soki ba ba ba, ba plante soki ba nini nde nde bayokanaki. Oui. Ah, mais soki tolingaki towuti ba passage kaka epa ba sœur pa bandimi mosusu kolendisa bango kaka liloba Nzambe nde tolobaki toya koleka epa ya sœur femme noire Toyebi te soki ayebisaki yo programme oyo tozalaki na yango mpo tomonaki que no ba deplacement na yo, ba makambo na yo nionso ebele eza freine. Il faut totia mwa loboko, faut tosala mwa prière mpo oza na mwa bitumba, mwa ba combat ezali. Donc yango nalingaki toya to preparer na ye na yo toyeba jour nini okozala dispo, tokanga jour tosala vraiment mobange na prière ya makasi oyo Pasteur wala alobaka ba moto ya ba na sangisi ya ba goma ba donc na beti bombe ya nzambe awa e protegeaka bino donc yango moni nayebisaki pasteur na ngai Denis Les l'homme de Ntondo eh, po mwa mikolo pasteur Denis Les azoyebisa ngai bi na basala ya nzambe na bayembi ya nzambe na bayembi ya mokili bango nyonso baaka bayembi bazosepela mingi na nzembo ya Fally yango moni ngai nazolinga tokota na adoration Tokota mpenza na bozindo, tokundola baye oyo ezalaki ya kobombana mpo ebima mpo bana Nzambe babungi sens. Hein frère grand pays, frère grand pays, frère pays, papa Ramsès, oui. Nalingi naloba boye, hein. Omoni ba prière biso tosala eza trop makasi. Kobenga nga frère te, nga na bishop. Bishop, hein, excusez bishop. Excusez hein, nabosani ke omata niveau. Nga boleka nde tobanda nzela moko wana deux mois. Papa Ramses, nalingi naloba, omoni ata na mosala nde osala bongo, oza na bato misusu okangama ne boye, alingaka yo te. Yango wana ba prière oyo biso tozolinga tosala vraiment eza prière moko ya makasi papa Ramses. Oyo akolinga yo te, Nzambe nde mutu akosala makasi justice na ye po tofanda na bato ebele ata yo mosala oza na ba amis misusu balelaka oh bonjour papa Ramses bonjour mais omoni opesa bonjour mais alingaka yo te yango ntina ba prière biso tolingaki tosala. Mais faute moko eza ya ya femme noire falaki ayebisa nga bien avant atikali koyebisa nga te bala peut-être lelo tolingaki totia yango ezala prière lelo mais nga butu na nga suka yango nakolala lobi na tongo na voyager. Oh oh Oui, nakozala te na voyager na na mission de service nazokende pour deux mois. Ah, ah, eh, Dieu ne ment pas. Oyebi ke nga namoni mpenza ke Nzambe yango omoni soki omoni nga naza pasteur naza mpe na bachapelet boye nga nasangisi Nzambe mpe nakolata mpe nini na bamusulman Nzambe abengi ngai na tous les catégories kote bataunda mpe Nzambe alakisaki nga aza mpe kuna na église de noir Nzambe alakisaki nga mpe aza kuna alakisaki nga sangisa bango nyonso Yango moni naza na sina mama Maria na pe na ki apotre kati na nga naza pe evangeliste naza bishop donc namonaka motaka ya motu mobimba donc okokwaka te. Mais c'est bien oya pasteur ya liboso ondima mama Maria eza kitoko oh. Mama oyo aboti Nzambe mais bato baboyaka ye mais soki pasteur ya liboso ondimi mama Maria mais c'est bon. Mais omoni bishop nde aza boye Bishop asali makambo moko boye oyo ekamwisi ngai. Touti kozala na station ma campagne lokota frère Diedo motema mère da. Tokoti na famille na bango. Banda ko tina basani azo prophétiser makasi. Prophétie ezobima ya liseki te. Na tokomi kaka kuna mbala moko akangi ye nanu. Oh ndenge eza boye. Oza molimo mabe. Na nga moko nazotala boye na ah Bishop. Nyonso nazosala, nyonso naoloba eza kaka mabe. Naoyeba te naloba nini, nasala nini. Bon, nyonso nalobela okanga na nga, yo ondimaka te. Moi mobali na yo, a mobali moko neti neti akabola biso, mais nga mpo na nga naoteyaka yo a mobali na yo. Soki oyo alingi yo tosa yango. Soki omoni pe te mama otiki na ba force en nature te, po mpo na nga mpo na mobali nalembi na ngai. Eza neti ke biso nde toyaka na ndako na yo kai tomema ko tokende kolakisa makambo mosusu ya mabe, mais mpo na nga mama mobali na yo ye wana. Get nayebisaka nga vie eloko nyonso ezali ebanda kata mbala mogonya ngamnyango bovanda bobeta kaka sia La Verdi, napekisa yo mpo na mobali oyo wakama na ngai, napekisa yo lelo na kutu bomi ndako moko te, bwana ba fiance botongo okoma ndako moko eza ndenge nini? Nasi napekisa yo. Kata mpe lisusu Les oiseaux de même plumage. Mbala mogonya. Yango makambo naloba yango oyo te. Eh papa pardon. Naoloba na yo te. Na te akama yo na nga lelo so aza na pasi nga nayoka pasi na eza yo te. Yo kokende kosala makambo mais ye nde oza na pasi na nga. Yo uta na wapi? Pardon papa. Uta na wapi? Nabi pardon. Nayebi yo te? Nasengi yo pardon papa. Limbisa nga pardon. Makopine moni kolobaloba nyonso oyo ozoloba moto aza na decision suka eza nga donc na minute nde tofandi nga na ye boye eloko na ngai nayebisa ye en tout cas nga na ye esimba suki mpo na nga kutu ye alobi olobi toza so na temps wana te omoi temps wana esi eleki naza so na temps wana te donc nga nde na ye nayaki na yo bino nde boloba boboyanaka te boboyanaka te namemaki yo nayebisa yo papa moi ah, donc c'est que ba, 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 c'est que ah ok yango oyo omoni yo keba pardon keba pardon papa naoloba na yo te naoloba na cameroun na nga la verdi naoloba na cameroun na nga naoloba na yo te naoloba na yo te naoloba na cameroun na nga la verdi nazoloba na yo te la verdi omoni eh omoni azalaka nde boye pardon nabangi yo eh papa nabangi no tokomi ndako motokomi na biso boye nabangi yo keba nabangi yo keba nabangi yo papa yo te pardon limbisa yo te Limbisa yo te. Naoloba na camarade na la verbe. Ozoloba loba mingi boye mpo nini? Moto aza na decision eza nga. Hein? Makambo ya obanga esi esili. Makambo ya kosimbana na nzoto eza lisusu te. Nga si nalembi na nga yo. Nalembi na nga. Ozozwa ntongo te ofongola miso olingi olia nani? Na comprendre. Lokola yo eza eza decision bozali na ba camarade na yo. Bobosala oyo bokosala sikoyo. Osala eloko moko te makambo nyonso to bakenda nango malembe yo moko ozwi zwa decision na ndenge na yo ezala te ke ngai nazali na kati yango naza kuna te mbala moko nini osambasamba nini nga nde nayebiseke naboyi ye ya yo nini na naboyi yo naboyi na ngai yo lobela tokei yo nde kende yo keba lobela okei eya mbala suka. yango? Mogonya. Nini? Mbala. Oh. Keba. Keba. Nayebi so lisusu. Aya. Yoka te. Yo, nayebi so eh, ezala mbala suka yo. Nini asali yo nini? Nyama mogonya moko boye. Oh, asala mbala. Omela ba mbala. Yo fo kebaka no ayo. Biloko banga nakoka ngo soupe. Nakoka na nga soupe biloko ya boye te. Taba taba pecho. Nakoka na nga soupe. Bale verdir, taba pecho. Di nani boyela nga bière na baye. Solubele na ke na yo. Boyela nga bière na baye, boyela nga bière na baye. Nga nke na nga. Telema na tala yo. Telema batala yo. Boyela nga bière na baye. Elongi esila te. Elongi esila te. Naboyi na ngai. Naboyi yo. Na porte yo plainte naboyi na ngai. Naboyi yo. Oh, elongi esila te. Naboyi na ngai. Naboyi yo. Soka mwasi telema ti. Mais naboyi na ngai. Telema batala yo. Naboyi yo. Telema batala yo. Oh. Meko telema. Naboyi yo. Oh, otingamela nga boye nini naboyi. Telema batala yo. Oh. Boyi na ngai. Bazoyebisa yo. Tika ngai. Tika ngai. Ah! Tika ngai. Tika ngai. Tika ngai. Tika ngai. Abandi na mwasi na ye Merda, aye na mobali ne Diego Kao. Ebongo makambo nasalaki epa ya Dado, mwasi ya commandant Stino. Nakalwa no napesi prophetie, nake epa azala napesi prophetie. Omoni biloko ya malonga eza nini? O voyager lobi. Mais namoni lokola lobi kokende na yo na nsima na yo nde biso toya kosala veille de prière. Ata dime. Tozosala veille de prière molimo nyonso te kolingo elanda oyo esika ekende esala nini etikala awa omata avion okokende na ngai telema na sambelela yo bishop kotala ngai te ntango mosusu na culotte ozomona bishop alati culotte toa na temps oyo eza monde ya temps tozali awa toa na mokili oyo makambo mokili ezo développe nzambe nde apesi nga inspiration alobi christian palindo grand pays lata culotte pesa baprophetie bato bacomprendre culotte eza eloko moko boye frère fali aye na culotte sweg ya nyama eza te lokola pasteur olotaka babodi baveste te fo ata bodi culotte eza na koti yango ntango nakokende na kote ya na bishop bishop na saint leopold ese oza nakokende na saint leopold kuna bakopesa nga espace nateya ngai nakoteya na sutani te Nini oza sango te yo yo pasteur yo na église catholique oteya nde eza makambo na biso ya bonzambe te catholique bapesaka temps peut-être na baprotestant parce que biso na baprotestant touti kote moko baprotestant auti na catholique bapesaka mwa temps na pena pasteur protestant akoteya yango nde naye kotelema yaza standard ngai fo tobenga bato tobenga bana nzambe baya lokola bagroupe théâtral nyonso tuna komomona na babiso tv na bachaine moko natalaka wana tous les groupes ezobelaka recrutement nazoyeba te soki bango nyonso baa na posa toya kosala théâtre nini bakotikala ata 5 te na ndenge na bango bakangami ata 10 te na ndenge na bango foka bozala 100 mais bishop obosani tobosani offrande bikota frère Manassé na ndako na ye ah frère Manassé frère Manassé motema na sambelela yo nakende na epai ya Desh Derrick Amani mosala Nzambe ayokaka epai ya nani mama Hermeline ya papa Misi ye mpe azobela alobaki toleka na ndako otya ye loboko bishop wana ntango nakota epai ya ftitenga ya mama mamitabo ndeko na nga oza na front Nini obombi mpo na Nzambe ava nasambelela yo? Front semence. Nayebisaki ye femme noire nakotinda dime po atia na eglise. Combien combien? Ah papa dime ekoya papa dime balobaka Combien papa na kaka dime. Ndeko na nga kotia kiteti te. Eza kiteti te nazwaka 3000 dollars donc dime eza 300 dollars. Bon ça va ok mais transport ezali. Oui na ndako na nga bozonga sa transport basali na nzambe babenganaka bango pamba te. Maboko na moto. Maboko na moto. Atie maboko na moto kilo asa nyama pate ya bolingo oh, ya mabe nyonso ezala mosika bishop sanyama Bishop. epungi te bishop mais nzembo ozoyemba ya nzembo ya soki ya fali eh, fo ya fali nzambe azosala na bandenge nini eza adoration ale kanga miso tokei oh kolo oh frère zela frère ramses nzambe aolakisa nga oza na molimo ya bambanda mais soki omoni mbanda na yo ata lelo te ata lobi te ata na janvier kobundisa ye te tika ye kosimba ye na nzoto te kosala ye mpe mabe. A vivre. Po diable akolinga akota, azoluka ndenge nini akokota. Ate pa moninga na yo, ate pa moto oyo oyebi. Ata un jour omoni ye na mwasi na yo. Tika ya Jean Pepe. A régner. Ndenge nayebisaka azala. Papi Konzi. Papi Konzi azvanda kimia ndenge nayebisi vanda kimia. Nzambe voyage oyo ndeko Ramsès azokende kolo azosala ya deux mois kokende wana azokende soki kaka contre esili bamoni asali mosala kitoko balingi babakisa esu 6 mois ata 10 mois ata une année frère Ramsès koboya te vanda sala mosala yoza mosali Yesu nzambe azokende mpona libela azofongola ba voyage ya ba kozonga te na nkombo na Yesu azofongola ba voyage ya ba 2 mois azofongola ba voyage ya ba rotokotokotokotokoto merci batela ye akende kimia beta nanu beta nanu eloko wana ezosala succès na oyoka wana mame lelilele maloba mame elilele maloba zila nanu yo na kutu na zio te me bando simba dablo ya leader yo zwa yo oza leader na ngai ngai nde naokumba yo ngai nde ndenge nabenda yo tosala no bon ngai nde chef sikoyo bino kuna bobandaki koevolue nini kuna tobandaki koevolue donc leader wana azalaki faux leader toza na groupe be basi nyonso baoya ifo bato bima na bapeti wana mambutu nyonso ka ya ye tokende concert boye tobeti mbongo tu azowela tokokende concert mwa place moko boye oyo toya na babuka lopangu totika babuka lopangu yo nga na bula yo na bi te take nga mutu ka 15 nga nde nasala grand pays wana na bi te donc nabenda yo tosala vraiment orchestre na biso ya makasi mm. tokartone makasi na kinshasa mm. oyo namoni yo wana vision mpe mm. oyemba bien papa tobeta masolo yo kowela na okolia te ozoyoka mama mwana mabe te tosala mwana mabe artiste mais ngai tosali boye mpo ngai natalaka théâtre mo na tv na biso tv volcan ndenge groupe wana efandela ya théâtre epesaka nga mpe baboule etant que musicien nzela tozosolola papa musique eza kolia te musique eza kolia te yango musicien fo ozalaka na bato ya minene oyo basutenaka yo ozo comprendre nde na obule diske oyo toobeta première chanson na ngai nayemba igesadisa nayembi lisusu nisha mona ye na mobali na ye olivier kasongo na ve na ngai ya prêtre mikado ye ana maison na ye ya bacercueil maison funéraire na avenue ngabeno numero 60 eh? so okomi wana maison bamba fils tozoyemba bato ya bongo na hd la congolaise espérance ebongo eh, mare alobi kefebe nzembo ntango ezobeta bamusicien tu bazozwa nde bakar mare asololaka espérance ebongo espérance ebongo mare en états-unis regardez aujourd'hui si mare il a donné nous les billets de l'avion on voyageait jusqu'à l'états-unis quand je voyage quand je vis les états-unis là ça va pleurer je non me pleurer artiste yo kolelaka lelaka boye te mpo toza mpenza na basoutien bato bakosoutenir biso neti soki toki kota babilema kota badanseuse toza na maison ya monene juste na avenue de l'école wana liziba elegancia ozoyoka donc aza na donc baarriva chaque temps face à face kaka na, na wenza solo mais bato toluka bango wana basoutenir naza mpe so na bato lokola bavegrams rapproché ya fati beton mobali ya mama lisi na kampara wana mm. abi aza prêt ya soutenir biso oza lokola na commanda pacheli bana ya fati beton ozala na kanchach wana na kanchach yo mwana soda mwana mwana soda yo loba kiswahili we unji wini wekunja hapa wewe kuna nguvu na sumamusi angare ka donc kali soki lelo nabengi na tosuka no tosuka biso mibali no lokwa yeya na leki mpenza tosuka lokwa yeya na leki eh, nani ines nayoki nyonso olobi awa nayoki nyonso olobi awa ngai nayoki yo sikoyo mpe yoka nano ngai nalingi longwa na okanda kitya na esprit na oyo okanga mpo ngai nayoki nyonso olobi napesi yo moins 30 minutes nayoki ndenge olobi ines après tout aza mwasi na ngai s'il te plaît ma petite sœur s'il te plaît osenga yo vraiment tia ye kimia awa nao déplace naki na mission de service tia ye kimia leki na ngai tia ye naboyi te ndako eza ndako na ngai eza ndako na yo okoki koya ermo na ndako oleki otala mais okende na mobulu te pardon leki na nga pardon osenga pardon mosala samson tolobi asu combien de mois pour deux mois hein? eza pour deux mois wana bonne année na bonne année bonne année lisusu nini oh ebona oloba lokuta bonne année ya nini D'après yo mpenza ozokanisa nini? De mois yo okende wana, nde mwa mwasi ama vanda à l'aise na ndako na yo. Etant que mwasi, oza vraiment sire. Mais pourquoi pas? Eh! Femme noire, oyo nga nayebi. Ines, heure moko bobo dutaka pe na moto te ya moto achanzaka Ines. Eh, tika na yo. Tika na yo, femme noire achange na ye te. Wana nga nazoyebisa yo, monde na oloba no lelo. Mon problème eza ki otia ye nde kaka l'aise. Nalingi de mois nga na kozala te Ines ko déranger. Sikoyo nga akomi nani ozobangela nga boye? Mais non, parce que toto ozala ntango tozalaki na masolo ya suka tozalaki nga na yo na beau-frère awa. Obaki kotia mal à l'aise ape ngai. Yango nazo batika ye asala nano ndenge wana. C'est bien que to préparer mariage Ines. Ah, ntango olingi obebisa su masolo, mariage nini boprépare na ye? Mariage nini boprépare mpena yo na femme noire? Ah yaya, yo ozo prépare kaka kosala vie na yo mbala mwa mwasi wana. Mais pourquoi pas? Ah. C'est ma fiancée. Fiancée nini? Lobaka nde makangu na ngai. Mais makangu, makangu que tu parles, makangu c'est ça, fiancée en français. Eh. Pardon, wana eza ya bana kini ti. Wana mwasi obala te na oyebisa yo yaya. Okosimba mutu un jour. Tobotolela yo e. Kolela eza kaka ya liwa te, kolela eza ya makambo ebele. Ba choc mosusu bato bazosoka ba tension lere nyonso tu makambo eleka oyo azomona oyo ekomaki. Ntango ozobomba okoyoka na soni okobenga ngai Ines olobala ngai tala makambo wanda olobala ngai ezalaki boye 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 ti ememo mpe na liwa. S'il vous plaît Ines, est-ce que okoki kopesa ngai nanu demo wana nazo koloba otia nanu kimia nayebi oza ndeko na ngai oya epa na ngai te nabengana yo ni tout ça oya mais tia mwasi na ngai nanu à l'aise nalingi naloba nini nde mwa oyo tika ye azala calme ngai nakende mission de service ntango nakozonga bakopesa nga temps ya repos comme ça pendant temps ya repos nga nakoki kona préparer mariage nakosala mpe etide nayeba mwasi na ngai na maloba bino bozoloba pardon pardon Ines pesa ngai vraiment temps pesa temps pesa nga temps nabongama pendant deux mois oyo azala l'aise et puis nga ntango nakozonga pendant nakozwa vacances na ngai mpo na koprépare mariage nakosala etide mariage ezalaka mpe lobi mariage lelo bakokomona bango mariage Nayoki na nga lokola osengi nayoki na nga mais napesi yo promesse ke naoke mpe mpa na yo te nazela yo ti mokolo oya. Ya Marco ndenge nini? Tonton Jockey aza bien tote kosolola na ye déjà je pense que ba 4 à 5 jours mais mikolo nyonso akomi na ndako nayebi te so aza ndeni mpo nabengi mpe lisusu te. Faut naluka nabenga ye comme ça ata yo loko boyo bakeleka na ndako te nayebisa ata ye comme ça ye alekaka ata na ndako comme ça atalaka femme noire. Malamu kaka yakenda kotala mpo nga mpenza te ngai mpe nakosepela lokola ebimi na monoko na moko olobi ozala kuna te kutu esala bien comme so dérange ete c'est ça nani atiaki mal à l'aise non eza kotia mal à l'aise te mais ntango oyaka omona eh, ndako mpenza ambiance ya bien ezalaka susu te ozomona donc c'est ça merci beaucoup merci na ndenge ondimi mpena kotia mal à l'aise pendant mwa ndenge wana na mission esala bien Mwa kutu depuis na ndo sengo tablette olinga kutu opesa no ngango te. Eh, ye vraiment mosala. Makambo nasala wana. Nasengaki oyo yango nzi osanga ke nazela ozwi telefone mosusu opesanga namoni telefone mosusu opesanga yango te. Nga kuna osepela na bi mwana nga azalaka danseuse. Ndenge nabetela ko tolo eza ndeke mama no efo aza nango ata 3 4. Eh yo ozosenga mwa oyo boye nga kuna ozela osombela ngai ya mupia ya sika mpenza. Eh na otala na bita mwana nga akenda mosala ki yango bafuta ya bino eh na mosala ki danse. Malembe malembe ka nzambe asunga. Nazwa kaka mbongo bilo wana biloko pamba nasombela obanga. Ata mama baoyebisa ngaka yo okendaka boye bobanga te bozala l'aise mambo ya bien ezoya tali bino bo néglige kaka nga nalobeli oyo te naotala kaka olobeli oyo te osi olobi deja tobanga mpe te tozela lokola efutaka nango bien tellement oza deja na kondima ke ekoya ya minene bino nde ezoya bofongolela nga nde mitema Mitema? Neti surtout mama kuta adutaka eh, okendaki wapi ah. Neti nga mpe ifo na dute ka nde namona modele bolataka na tv namona neti boza koexpose nzoto kaka pamba eloko ya malonga ezala te ezala nango vraiment mabe te eh. Eza kaka ke façon kaka bamona kaka bino nde boza eza nango ndenge mabe te ke boza mobulu to nde soki mpenza eza kaka danseuse yango bo bamambila mpe balataka ndenge nini mpo babina mpe tomona bango bakoma lelo bato olobi bien mama oui eh, wana eza sikoyo ah. lelo ah, ka bakatakata wana bolata wana eh. lelo te mama tozela kaka ya minene ya biso mitema eza ya kokanga te o mitema eza kaka ya kofungwama biso tokolinga kutu yo ozwa biso tobiki na nsima na yo. Tala kaka leki na ngai ya mwasi soki pe mwana ye azwi eza esengo ya makulutu eh, esengo ya makulutu makasi nga kuna kolinga leki na mwana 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 leki na ngai soki azwi ere ozoleka wana mpe bazotanga lokola batanga baninga eza esengo ya makulutu mais tambola na botosi kaka Nayoki mama, nayobi eh, sikoyo nde ofanda ozonga sikoyo lelo. Question wana ozonga sikoyo be lelo bien nde nini? Nakozonga mpo nayeli makambo nayeli wana na sisi te. Wana bokoma oluka nzela kodeve mpo oluka obima oprofite na nsima te makutu naolinga natika nde elamba yanga ya terre nalinga nakezwa mbangu. Ah, wana vraiment hmm. Namoni mayele mabe. Wana eza mayele mabe. Naumela te nazwa kaka mbangu naye nasombela mpe vitalo. Ah, wana mayele mabe wana. Otika nga okoumela to yo obima ba 20h 22h. Te naumela te nazwila mbo na tailleur makutu yo ozala boye nde. Bote makasi. Eh, wana namoni saki ya makambo minene na kati. Wana okoya siko te mpo ba rapport nazozwa ya mosala ki danseuse na oyo oyo. Na asir te na ba promesse opesa ngo oumela te oyo mpo Omona ka oza quelque part. Oh mwana nga sa koma musika. Mukutu nazo ka elamba eh? ntike pa terre na umela na ngai te. Nga na pesa temps hein. Donc ozo kenda deja toza 14h05 minutes. Ondimi. 14h05 minutes wana boyi na beba na leki na ngai. Na umela te. Ko bebisela nga journée na ngai te. Nazo telo heure. Na umela te maku. Vraiment. Respecter heure akozonga hein. Respecter heure akozonga vraiment. C'est bon. Oui. Na ota heure hein. Akende mission de service bon ye mpe bon ekoma nango bobo mesano ba mission de service na ye nde abengaka mais oyo ya mbala oyo abengi biso lokola mpe ba fete euti oleka tomonanaki te peut-être tolingi tokabola mwa kopo nde ezalaka kaka mpo toza deya libota mais eloko ngai na kolinga yo efo oyokaka awa tosola makambo mosusu tosola bien toza meme morale Mais tango tokokoma kuna yo na mwasi na ye ekomi benda bika eloko nayebisaka yango maid fois so ça, ça peut être jour mosusu toke vraiment boye okipe makambo mwasi na ye te boswani te esala bien ekosala vraiment bien ekoma non nalobi bongo te ozala semeur de trouble te Mais nalingi nini? Kimia nde ezala kati na bino. Kimia e regner na yo na yana. D'autre part so bo discuter na mwasi na ye d'autre part ezo sala mabe epa grand frère na yo na ngai pe. Omoni te wana bozo créer eloko moko ezala bien te. Ezala bien te oko bo créer eloko moko boye. Biso linga nalingi paix ezala e regner entre bino mibale. Biso pe tozala malamu. Oyo nakoki koloba yango wana. Nga naza na nga dejà près. Nayebi te yo otia Perpète to nini ozui oyo ezali kozua po tokende. Nde na sise na nga ke nga de na sise mais totika osala totika kolia na bon faut tolia tosala faut tolia po kuna omona tokokende boye awa tolie te kuna mpona ve boye eh, to mosusu tokobebana kuna moyo te ezala te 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 yango te kobebana Moi te seke na na okende nga su te. Oh okende te. Ouais na okende su te. Na okende na okende su te. Oh na sala nga blague nini na okende su te. Na okende su te. Na sala blague. Oyo soki tokomi kuna oyo okoma kaka. Te elo elo te le. Wana ozo bimisa nga obimisa nga na. Elo te za toke. Na normal yo c'est ça. Va tosaka boye. So tolongo kuna toleke pa ya mami bosali. Bongo non? Ya mami bosali na temps. Ya c'est mon c'est faut kuna mso mo tokoma kuna to. Towumela te. Towumela te moto abe aza déjà posé towumela te. Ya mami bosali. Ça va ya problème te. Eza problème te tala nani nabosani kutu. So après wana toleke pa Strotz na magasin. Asalaki mwa bataba mwa bomya bataba. Bataba na bangulu tokende tozwa ata mwa ata mwa 4 kilo mwa ya ya taba ekosala bien toya totia ngo na mwa congélateur olambela nga ngo chaque week-end okabola okabola ngo mosusu olambi ngo na nzombo osali yango ata na mwa ngai ngai tala ngi naloba kutu na taba na nini na nzoko soki nini osala na solo na solo na solo na solo mpe ezalaka bien eh, solo mais solo wana neti ya jour wana solo ya jour wana namoni olembisa yango mwa makasi omoni solo nalingi oyo toliaka epe Eric Wonza oyo mwasi nalambela biso solo wana ya petepete wana oyo Na appreciaka olobaka ke bolamba yango oyaka pe na ndako olamba yango bien. Elemba mwa ayebi kaka nde esaka mwa cadence mm. ndenge Eric Ewonza Eric Ewonza alobaka oh, mwa eza mpe idée eh. So mpe tolongo so tolongo mpe ya mami bosale tokoki mpe oleka kuna mpo nani tonton Nive Muganza mpe abenga ye ngai mpo bazalaki na réunion moko bakutana lelo na papa nani Eric Mundebo sikoyo bayebisi yanga après réunion wana fo nasala effort tomonana ne lelo est ce que temps ekopermettre tokabola mwa Nini oyo soki tolongwe pa Ramses comme ça tobanda koleka mwa ndam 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 eza juste nosaka mwa ba 10 minutes ba 15 minutes c'est tout tokomaya te. Problème eza te mais sikoyo defaut oyo nga naomona epa na yo d'autre part mikolo oyo nazotalisa yo soki oza na programme moko quelconque il faut koyebisaka nga toyebaka deja toplasaka neti obi sikoyo tokende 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 boye sikoyo moi tokokende epa motu tobi ke tosala 15 l'heure ezali non papa ah petit momema toyo akoti kaka na mouvement kaka lelo lelo kaka kaka ewumeli kutu te mais leader lokola ozwi chance olingi ye oyo okoma oluka ye azala na ye te mwasi abongo oconsidere ye longola ye na mouvement ah, alongwa alongwa bapeti wana alongwa alongwa ozala oh, na boniko nayebisa ko lokola à chaque fois koyela na kolobaka te hmm? ya kozwa papi kakol toza lokola bafali nde bazalaki na quartier latin balobaka na kofi to balobaka bango moko boya peti wana eya foti na bango te baartiste bazalaka bongo eza te keno omoni bino badansiste na baactrice bazalaka ndenge moko baka mwa sérieux mwa sérieuse te na makambo donc lokola ye amonani te yango nabiki toya tomona soki baperiode na bango to eza makambo boye nde ekomeli ye okozala mpe na mwa raison mpo ah, ah, donc eza lokola bolingo ya baactrice ya baprésident ya bagroupe théâtral na baactrice na bango bango na kati ya bagroupe ezalaka bongo tokeba mbata bien toshoke mbongo il faut benga kaka ye tofande na bar toke dernièrement tokebi kota stros gusi na magasin kitama toshoke mbongo tofande na bar aoliaka mbongo na biso mais okoma ntango oyo oluka ye boye aza te bambata tu tobeta na memi ye partout tie pa anita mangoto hein? tie pa anita mangoto na memi ye mais azo comprendre kaka makambo te.